L'histoire des journaux de Kina TV, Kisi, Yambongo, Papa Sangisi, Bokoko, na Kimundele. Vraiment, Bolanda, suite, Oyo, Betami à premier épisode, ce que tu as les premiers épisodes, il faut que le premier épisode pour comprendre. Ce que tu as Katikati pour comprendre. Suivez l'histoire des journaux de Kina TV, Okoza la décide, Bandeko. Mokilio ezana makam, Mokilio yo nzambe kaka, nzamba sunga biso. Asala biso ngolu ya koyeba ye. C'est ça qui est important. Parce que, oyo yebite kolobate kezate, oyo monate kolobate ke mutonso amonite. Suivez l'histoire des journaux de Kina TV, vous allez décider, suivez. Bonjour, bonsoir, ça dépend l'heure à laquelle vous allez suivre la vôtre, la championne, notre m'a dit qui n'a donné quand notre était la Kema Fumbe en direct de la Suède. Gros coucou, naba abonné, nyo soit de Kina TV partout dans le monde, ainsi qu'à vos alliés. Et j'ai dit bienvenue, naba nouveau abonné, sentez-vous à l'aise. Ici, c'est la famille, on parle de tout et de rien. Banaya Congo, Banaya Afrique, Boyo Kalisolo, et sans oublier les sponsors officiels de Kina TV, mon vieux Benz, le moto Kayatano, 4x4 à double pression. Ya Suède, Banaya Congo, Banaya Afrique, Boyo Kalisolo, et Bandeko. Suite et fin, ya papa ou ya senisaki, Bokoko na kisemindele. Bandeko. Papa Kofi, Bakundi, Libote boy koza ni mituka ni bilamba au chaussier. Nde comment si na Afrique de Sud la champion na famille papa bazalaki ba bola. Mais ba boyi kozwa po papa na bisa sangisaki bokoko na kimundele. Bango ba yebi kimundele te kimundele za ya biso te bokoko ndezaki ya bango. Ba senga kaka sentir. Sentir moko ya kala boye. Mama bimisi na biloko papa ka yango yande bazwaki. Donc j'ai compris qu'ils allaient qui koyo ba pesa ki papa na biso donc et non comme ko banda ko memene papa na biso bo mengo yenda sanisi on pour papa nous allaient qui li kondi à famille li kondi à famille alors biso to yebi liwa ndeko ya mwana na biso te mwana na biso ayoka kite to fandisa embala na mbala mkolonga na yaka watangu ndeko na wana noko azoloba na mama famille mama pe fanda ki biso pe bana tozoleka leka na kaka tozoyoka la championne. Po mama kuluna so tanga silisi kuna beti maboka lobi ndeko na mama sangisa kindo kina mobali na ye alobaki yango biso bana mama toyokaki to pekisa to fandisa tango mama kufaki ngana yaki awa mobali na kenda ki ba voyage na wakenda kawana ya kimundele ndenga kenda na yebisaki yo ke yebisa mobali na yo biso to sanisaka bokoko na kimundele te bokoko to yebi kimundele to yebaki to yebi angote ayoka kite lelo yo tozali nde tozawa biso to yebi liwa na yete yemoko bitambo ya tambo enda kende kokota na liwa la championne famille ezuka ni o sentir bana bazali bofanda bokola bosana biso ba papa te basimi nzela baki la championne mama na biso azalaki neti mutakufeli mobali te abande ko lamba même ba plat préféré ya papa ande ko dresser table lo lenge kaka papa na biso bandaki ko zala tanga zaki na bomoy akofanda wana tipi basani mibale biso zo kanisa ke mama sali dépression parce que biso moni kaka ya moko ozo mona kaka azo manki mobali na ye nzambe peta ngwana to yeba kiti mais maman la championne maman de Kina TV la femme à plaisir casquette to bande ko sentir présence à papa na ndako to koy ko lobate ke to tikala ko mona papa boye mais bo sentir que papa aza na ndako papa aza na ndako soka sisi ko kata babre ezaka na solomo ko dégagaka ça dégager malgré papa zala kité biso moto komi ko nungu ko loba même bana misala to comprendre que papa na biso akufi mais azaka na kata ndako po mama ne ko lamba biloko oyo papa lingaka bobi biloko papa lingaka bino bo oliate ya bino ezali oyo mwana musala pa ko lamba bente mama soka za na temps alambi batandi mais c'est kaka ndenge zalaka donc mama ko fanda basani mibale donc afandi
Na lingi papa et vient te boyebi moko maman ndai koloba. Boyebi bien papa mina lingaka dérangement te. Malgré papa azate la championne. Papa zala qui li soute mais zala qui te ke oh to comment ko sala ki mobulu ko bimate. Donc bon, on s'est comporté comme si notre papa était toujours là. Malgré papa il était mort. Mais donc to zala qui na moi son moment ko bonne to senti présence ya mutu mais mutu azate la championne. Makambo. Bato siko bakomi kokufa. Il est kaki bambola. Baboti biso 12, ma chérie. 12, baboti biso bana 12. Andi kokufa. Bande kona ngai mama moko papa moko la championne bakufa 5. Maman aboti nga kufela bana 5. Po mama aboti biso 8. Bana 5 bakufa. Ya sele mama na banga bota ki bango mibale mwasi na mobali mwasi akufaki ka ya sele o akomi lelo jefte wa ye ko mema lumière na libota yenda sana bomoyi mama mususu abota ki bana mibale bana nezo ata moko atikala te donc yango wana bana misato o mama na nga bota na ya jefte to sali 4 ya jefte azali demi frère na biso yenda mema lumière ayebisinga lobi ma petite soki olingi o vivre. Faut nous kanzambe. La championne, imagine-toi. Moi, na bonne vie. Bano bakwa te kenzamba zali. On fait quoi avec Dieu? La vie est bien et tout et tout. Mais beaucoup comment na bimona meso. Ceux qui na lali na pongi na ngana sala kabilanga. Papa na nga zo commandé. Azo commandé biso. To sala bilanga. Le quoi vraiment ngana ya jefte to bande ko solo la paix vraiment malamu. Na ko expliquer mais moko ezalaki ko dépasser attendement na ngai. J'ai appris à prier la championne. J'ai appris à faire la prière d'autorité pour bien dormir. Bao bazo loba. Maman continue ko édifier peuple en Zambie. Zamba pambo femme a prise casquette a pambo la paye yo. Abi la championne na yekoli ko bonde la. Maman koufeli bana 5. Totika limisatu. Kuna baza kokufa donc mokili pende ningani bato bakomo comprendre que te boziwane zalaki ya normalité en attendant papa na biso akufa mais ayaka c'est comme si to vivara na lopango comme si papa zali to zalaki pe na besité o mbongo bente boité mais ba voyage to bande so okende te bato ka baza kokufa famille ya mama bakomi koloba mwana na bango asangisi ki ndoki na mobali na ye. Mwana na bango sangisi kindoki na mobali na la championne. Ya jefte wana mama na bango eska bande ko fande zaki na cité. Par rapport ne sika biso to fanda ki na Gombe. Soki na kepa ba ya jefte. Ya na ndo lala na kimia. Bandoto wana ezalaki te. Mais pas na biso zalaki lokola enfer donc so mona ka mokili malamu te la championne. Mama na biso bakomi ko lakisi misapi. Bakomi ko lakisi misapi. Bakomi ko lakisi misapi. Bakomi ko lakisi misapi. Nde na lobi ya sele oyo lelo akomi jefte. Connaissance kaka ya koyeba nzambe abandi koteya. Mama, soko telemite bana nyonso bakosila. Soki o telemite bana nyonso bakosila. Leki na ngai ndeko na nga mwasi soka kufa po ayoka te. Po ayoka te. Papa na biso mbongo na ezalaki ya normalité. Papa na biso asimba musika. Maman, tu peux comprendre. Parce que y a celle là, j'étais à bien maman, maman. Ah oui, maman, tu peux comprendre que c'est pas normal. Mouto a koufi. Allah liazo la moukate pendant des jours après, aye sou kozonga. Tu as été témoin de tout ça là. La championne de maman, elle s'est bandit au fongola monoko. De maman, elle s'est bandit au fongola monoko. Kolobake, oui. Et ça qui m'bala libo. Sote papa na bina kendaka. Akendaka. Akendaka na ye amikanga akanga makateke osoki ndeni te ngana yebi yepa yebi akendaka omona kokende amoka kozonga akokende bambula kozonga mikolo parlo kozonga koyebisanga kaka ke non nakei wala eza makamba mindele donc makamba mindele eza mwa musika bio moni makamba mindele eza ndenge mona bokoko te hein. Ils ont le quoi il faut là avion mon mari donc maman ne savait papa le bien mon mutu soka zo avion par exemple na Belgique et ça ba 8h 9h du temps mais ce qu'on a OK na ndenga makolo ya ngwana ezwaka nga ba jour
soki na kei na sali makambo il faut na sala na kozonga, il faut pas t'inquiéter. Nde mobali asolola na mama ndeko apesi lisolo. Bandeko, tango la champagne azoloba mwasi na mbongo. Ata zo mona likambo eza normal itaba mon chéri. Ayebi ke mbongo ezali vie eza paisible bana bakendaka poto mama kendaka poto. Mais malgré conscience neko oyebi c'est que makambo nga na mona onte depuis na wuta na famille na nga. Oh nini bote apekisa te. Nde mama bandi koloba. Mobali na yebisaki ye wana eza makambo ya mindele. Azokende na mboka ya mindele. Azokende na Occident. Donc c'est pas si derrière la maison. Azokende na mutuka te, mais azokende na ndenge esprit yango nezwaka batan akende azonga soka kei asali makambo azana ngo ya kosala akozonga. Ezwaka tan. Yango ezwaka ba jour mwasi asala nya s'inquiéter te. Nde mama na banga komaki koloba. Nde bana bandi ko comprendre ah bon yango wana mona mituka nyonso ezali papa bimaka te eloko moko nini te boyoka silence radio pendant des jours ala esuko bima yango na noka ndeko lobake no papa na bino asangisi bokoko na ki mundele biso to yebi ki mundele te to yebi ka bokoko nzoka nde ndengo wana la championne tango wana bato esi bakufi mama sa kufisi bana 5 nde amoni ke te ifona loba po sino te na kotika maboko pamba la championne. De mama bande koloba de soto we koyeba ki papa na biso ya solo abande ko sala ba voyage astral mukolo wa zonga te wana makambo esali maka ngai na yo to yebite to yebi satan azalaka rize satan za rize akopesa yo po yo bana ko sala ni ko zongisa tanga omona kete oso zipe mingi yaka ko sala la biso ba ko sala nini ba ko jongle yo papa na biso azonga te akota na morgue te eloko te la championne na papa ande ko lela boy maya miso kita maya miso ezokita tango na oloba toza bana ya tozaki na ba connaissance bana ministre donc na kotanga ba kombo te la champagne so ko bala ndenge na bala pe mwana ya mais j'ai préféré ko bala un simple frère à Christ oyo kaka yebaki nzambe mutu kaka wa kokai ko sunga ngai na longola bandota mabe à chaque fois bazolanda ngai kaka ye wana nde na balaki bana ngai par rapport vieux tozalaki nango. Il pouvait même pas. Je ne pouvais pas accepter. Mais to bande qui n'a pas si n'a qui comprendre la championne. Vaut mieux na lia lipa ko kauka na ndako yo ata ezanga karo ke na lia misu na ndako ya karo. Mama na biso pe ba bondela pona ye basala ba délivrance aloba we amona et tout mais omoni mama esengo sila ina vie. Notre maman n'est plus une femme joyeuse. Moko la délivrance à maman na biso papa na biso mongongo ya papa ezoloba kati na mama ki aza mwasi na ye liwande ko séparer bango mais ya profiter il est là pourquoi vous me chassez c'est ma femme c'est ma maison je pars pas je quitte pas il a changé na mongongo ya papa ya boti biso nde na oyo kazoloba na mnoka mama abezala ki scandaleux pour la biso bana ya bana toliaka saucisse bana toliaka jambon réalité spirituelle toyebaki te toye koyebaki ezalaka yango naye kopesa témoignage na ngai papa na biso asangisa kisi ya bokoko naki mundele epesa recours epesa mabe papa akufa kenda mama na biso atikala kaka na esengo te mais aza na ye nga na se retrouva en Afrique du Sud na mobali nanga frère wana nzamba pambola biso na ndenge na ye tokoloba te sina koloba te ke mon mari a d'argent l'argent comme mon papa te la championne na kimia naza obligé te komona ke mobali nanga salaka voyage astral ke mobali akei ba jour après ekozonga te toza en Afrique du Sud na bana nzamba zosunga malembe na yekola kobondela kosala prière autorité mabeza na mokilo la championne yango nga na vie ya kaliso te bato bayebi nga te bakoyeba te surtout abano tokoli na mbongo toza bano tolati bilamba ya marque mais aujourd'hui si tu me vois je suis simple comme bonjour je suis simple comme bonjour j'ai compris que c'est vrai tokoki kolata mpona oboma nzoto mais eloko wana nyonso to ekoleka eloko eza plus important ezali ame ya moto yango na sepeli na yo la championne ozobeta masolo mais ozoramene bato mpona kotalisa bato ke après vie oyo vie mosusu ezali où passeras-tu ton éternité mon frère ma sœur yo ozozwa tanya kotala ngai ndeko mwasi alobi yaya tozali
na liboma mama totika la bana misato na ya sele to sali 4 yende penda ya kotia lumière na libota azalaki mwana makango. Oui, vous savez, notre maman, elle pouvait être méchant vraiment envers bano papa bota ki le banda. Donc ye penda ya kotia lumière na libota yango na pesi témoignage na Dikina TV ke mokili ya mabe, mokili eza mabe. Ndongo olobaka ya sola champion oyo mona te koloba te kezate, oyo yoka te koloba te kezate bandeko. Ndeka pesi lisolo ya famille na bango alobi docteur Mboui na campus nda ya ko constater mort ya papa atuni maman na bango. Ça fait combien de jours que votre mari signe ya vie ya suka oyo mona ki mobali ya fongola ki miso meza depuis combien de jours ba jour la champion na morgue te me papa polate wana eza histoire ya famille na ngai na yebi te soki docteur Mboui yango na campus soka kufa ou bien zalaka kaka. Mais c'est docteur Mboui qui venait de temps en temps chez nous parce que papa a un problème à santé, a un problème à tension. Et on a coupé sa témoignage à Vinangai. Nzamba pambola yonde konangai. Nzamba pambola bino nyon soto boza ko benga la champion pona ko fongola motema ko pesa ba témoignage à bino. Mais na koyebisa bino quelque chose qui boyo ka sonité pona ko témoigner o nzamba sala. Kotala mokili teke mokili ko seka mokili ko tchola libota na yo ndeko. Soki nzamba salelo ata moke faut rendre grâce, ko rendre témoignage. Les hommes parlent toujours et puis ba ko continuer ka toujours koloba. Ba ko continuer ka toujours koloba. Yo soko bengi ngai. La champion na bikete na ko rappeler yo pona ko zwa lisolo na bandeko. O eza lisolo bolingo te. Eza lisolo yo musala ya Satan ezo za l'exposer. Parce que ba commentaire muso nazo longolango bazo finga ngai. OK? Baza ko finga. Parce que ceux qui au moins 500 personnes batali, 500 personnes nyo so baza bana nzambe te. Il y a des sorciers, il y a des magies. Yongo zo mona mutu musu sa yeko réagir. Kodia ezaki ndoki te tikila bato makelele. Oui. Pona yo. Olingi bana nzambe baza l'éclairer te. Okoyati o tie commentaire au fini ngai juste na télé mpona opé sa témoignage à bateau. Mais on va continuer, on sera là pour témoigner. Ngai na zama to ina bino, na koyoka bino, soko ye koloba, na koyoka. Mais ngai on a fandi pona koloba. Soki attaque roya et roya nde pana ngai. Yango so na lobi ke non na rappeler na moment important, je demande souvent eza histoire ya nini. Si je comprends quand même que zoza la histoire ya il y a ba mystique, si je peux dire, je te dis que dans rappeler yo ou ceux qui n'a rappelé so na ndimi yo appelle non c'est la vie naza prête. Et ça ma solo ba beta ngona loenge te ba yamba ngo pe biyambela te parce que bino bozo pesa nga ma solo ceux qui na tunya tan fils que na tia audio na yo bo boya mais o eze longi na ngai eza mongo na ngai. Donc tout ça na monde oyo ya nzambe, je pas peur, je sais que mon Dieu est tout puissant. Yango na olinga bo comprendre que ko beta li bakute so abi ke na ko rappeler na moment important, je dois aussi me préparer les fils que même spirituellement qui était nazo yamba li solo oyo esuka li solo et yela ngai bitumbate et tout. J'espère que bozako comprendre. Bino ba bozo sala agité. Vraiment bon luka nzambe, kindoki ya mukolo mabe passe. Agitation na bino bo sala wana eza ko dévoiler ba état d'âme na bino. Ils ont dévoilé ba état d'âme. Tout le monde n'est pas obligé de croire na témoignage à monde, mais tu n'es pas obligé d'injurier. Ozo finga kwani. Po ba dévoiler misala tata nao. Ya mwana ndo ozo finga. Mais franchement, le bananza mezo te ma boto na moyi. Eza grâce faveur nzamba zo pesa na peut-être yoka. Dikina TV po bongo la motema. Yoka nsoko fini ngai na tika la Dikina TV. Donc, si elle a la championne, je ne change pas. Si elle ne va pas aussi m'arrêter. De faire quoi? De dire, de parler, n'a pas Yabandeko. Ça ne va pas m'arrêter. Je sais, bato mingyo na 8 ans, reçoit bango. Vous avez passé un moment difficile. Il n'y a pas la victoire sans combat. Dans la vie, il y a des étapes. Moutou soka beteli au témoignage à vie au fan du lobby. Waouh! Ndeboye. Makaka diaka tuhoyo na kobondela bandeko mutu mususu ka fongoli histoire ya vie na yo tu n'as pas l'idée nde na lobi masolo mususu epusaka ngai encore proche na nzambe. Je suis une femme qui aime bien rigoler, vraiment je suis comique bao bayebi nga bayebi na linga vraiment kosekisa na zali j'aime bien kosekisa mais à part kosekisa et à moko totalaka réalité. Aujourd'hui je suis devant vous
demain après demain na ozali sauter, mais ce qui est important c'est mon âme. Oya kofinga ngai pona koluba makambo oyo monyo ko koluba. Ya kindoke koma démodé. Comment démodé? Ozo s'exposer yo moko. Il y a d'autres gens qui ne réagissent pas là, ils sont là juste pour lire des commentaires. Ozo s'exposer yo moko. Ozo la kisa musala na oya mabe. Kindoki na ozo tiango vraiment comme ça. Allez uni batu ba muna. Zamba kutana yo. Yo sala malamu, continue ko sala malamu. Yo za wana juste pona ko sala agiter, so bazo loba makambo ezo dévoiler misala satana agitement ya agitation ya ko sakanate. Donc ozo finga juste pona o finga. O fingo la champion ya. On tala na soni. Au moins c'est. Vraiment la lingi bino ya to communiquer zali ke mibali bazali. Basipe bazali. Benga la championna. Vraiment au cause la dessus te bandeko bolimbisa ngai po moni ba masolo yo na linga vraiment ko zongo na butu te abuta à partir ba 19 20 j'aime pas parce que na mon temps opesa ngali solo makanisi banda ko tambola tout ya mwana soko bengi na to neza bulisola nini ya bolingo ya ko shino na ni so bika o mon papa na bisa simaka na ko rappeler olobi. J'espère que bozo comprendre parce que daka li solo te eza li solo simple zo mona mais il y a beaucoup de choses derrière. Vous savez, quand on est là pour dévoiler l'œuvre de l'ennemi, il y a des combats qui suivent aussi. D'accord? Donc, heureusement que ouais, Simba là, c'est un peu, Allah la katani mbakate. Aimer, s'abonner, et surtout comme ça, nous avons partagé. Merci, Nandenge Boza ko aimer. Ndena lobby, YouTube est un robot. Tant que Boza ko aimer, ils ont ça la nini. Vidéo, ils ont ça la recommander. Batebele ba opesa ba témoignage mutu mususa ko ye bate ki azana mabe tango yo partager comme li bato ya o eza ko finga te. Vous avez la facilité de partager sur bato bazo finga na wono ko partager mais les kambo ko mema solution na vie à mutu peut-être ayeba kete eza boye o sala nini vraiment na lingi bino ya trop Zambe na lola bate la bino tokuta nimba la sima na ba nouveau numéro aimer partager mote mingi na bino ya oya ngai Marie Thérèse mwana mama ya yo yango na ba bizu ebele merci na ba partage merci na nyonso bino nyonso to bolinganga pe na lela bino ya trop yo ko lingi na ngate za problème te o koma ka fana allez je vous aime bisous bye bye.